na nga, tolali tolamuki. Bandeko na nga, ngai nasalaka babiloko oyo bato ata babandi kosala yango, bakofi o omo makambo ya bakofi Olomide na basindi kuna ezoleka kuna. Est-ce bomona ngai naotelema naoloba te? Pwani namona yango, natalaka na mosika na bi oyo Kofi azolia mbongo na ye, Fally azolia mbongo na ye, Cindy Le Cœur azolia mbongo na ye, mama Alia azolia mbongo na ye, kana Didi Stone azolia mbongo na esiko. Ngai nafandi, nabanda natya masoko na kiti, nabanda koloba loba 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 te? Jamais. Oh, ngai nalobela bacomédien parce que c'est moi qui a commencé les choses des comédiens, c'est moi qui a commencé les buzoba ya bacomédien na 2018, soki 2000 combien. Merci beaucoup, Mandoi. Nalali nalamuki boye pa tomoni makambo ya mama Étoile. Baza bacomédien, s'il vous plaît, baza bacomédien. Tokoki kolala te, tolamuki, topekisa mama Milo akende kojouer epai ya Sila. Tokoki kolala te, tozwa soki Mishu. Mishu yango mpe sika abimela mpe nayebaka te na bien. Mishu abimela na owapi yango? Naomi wana soki leki ya Simini Loko abimela wapi? Ngai nabika nayeba abimela wapi, parce que en les regardant comme ça, bafille moko balingi maquillage kaka lokola ngai. Nzoka nde tozalaka nde ebele, bino bolingi maquillage makasi kaka lokola ngai. Bafille moko ya maquillage makasi kaka lokola nga, mama Ani Makwakala, bolingi maquillage, maquillage, maquillage. Soko so petit, nga kutu nasalaka maquillage yango na ndako. Siko bino bozwaka nde boke ntina basalon, soit bobengi bacoiffeuse, bamaquilleuse, baye ntina ndako. Ma chérie, toza ndenge moko te. Mishu wana abimela wapi? Nayebi te Mishu abimela wapi. Bandeko, bomekana koyebisa nga Mishu wana. Bombo e bombo bombo, ayebi ata kojouer te, manzaka tia. Sikoyo nabie Mishu kuna na se na biso ya basi, parce que natie Facebook. Sikoyo awa toyoba ndenge ya bamama. Sikoyo kuna na se, omoyoka ndenge nazalaka boye. Serge Bla alingaka te ata nga moko na bomwasi na ngai nakoza na bamanzaka milai boye te. Bomoni na manzaka na nga jamais dépassa, ata soki feti yango ya ndenge nini. Ndenge Marie Lo Mwaka en passant, mama na bebe na biso, mwasi ya bato ya papa Rodrigue, bagros bisous, ma chérie. Ete oyo ifo tomonana. Marie Lo Mwaka azalaka atie banini pa, omona ndenge manzaka ezalaka na salon de coiffure. Marie Lo Mwaka banda kotia bongo, ntango kaka tozosisa émission, Marie moko vu avuzoli yango, tak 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 tak, avuzolaka. Ça, c'est Marie Lomo. Azalaka na manzaka mikuse apesi. Manzaka Marie Lomo ezalaka malamu te. Tala manzaka mikuse, on dirait aliaka nga na ome bato baliaka liaka manzaka na Facebook na kati bino.